bah poisson mi bah comment utiliser et pas bande ko propre ndeko na propre bah pesi mbongo bah le qui c'est na sima yo que talé chelo biloko tango lié au les poisson oyebi que bah poisson mingi bah comment collection on nzela bah canal ya famille. Ma belle aux salles manamite na Congo partout dans le monde ndeko nanga la plupart des singo to moni na bat ezana kimi onzamba chete c'est un abisson de fait mon bout. Mawatro. Tala liwe ba Saddam Hussein. Tala liwe ba ton soi ba prêtre na ba prêtre. Tala liwe on a tous se comprendre. Y a ba musée. Tala ba na ti lelo. Ce que le moni qui ba tiel musée na pembeni ya. Oye biku na kota ya. Ya ville kuna. Ya ville kuna. Ce que le ke mona ke. Alala wana magé to mais na pouvoir ya ko tel masiko la pour comprendre. Lumumba. Ba kasavubu. On a biso se comprendre. Tout est vanité. Très bien. Mon frère Yokanga, très bien. Na opé so conseil. Nzela ko luka via to monima na mobala zo tambola makolona li papa changer couleur. Oro ba neka akete courage nzamba ko sala. Pourquoi ko tele mo wolola eh? Boza pe famité. Bokuta na quartier wana. Vine zo dépendre na yote. So ka fande kangi maboko finge goy goy. Na ko weka weka na zo bima zo kende sujo mtali boso wolola eh. N'habitez sans so comprendre. Non, non, yo kayo. Liwo lobi ya poison. Poison est un angon normal pour et comment partout na bateau bana mité mama bébé que le baninga mabé. Kita yo nangande ozala et kenge sko et kenge ngo ozala wap. Oui, bonjour, bonsoir. Bon, comprendre déjà que to changer na biso plateau té mais to zaka et c'est kaka moko toujours quand na pasteur John. Toujours quand na pasteur John. Pour nani nimboka oyo zoke na kati ya kubulunga na ebele boye bayimboka balingi mboka na bango te azo pesa lite ya lelo po na bandeko oyo balingi misala te bawo to benga ba goy goy bandeko balingi kozelaka na maboko ya bato bandeko balinga ka bango kaka bazwaka biso to zwate po nani te bandeko balingi ko critiquer balingi ko finga. Biso tebi na biso loko mokote elubaka nga kaka. Tebi na biso loko mokote. Tozo linga bola kisabiso pe biso pe to yeba. Soki to yeba lokola binu ekozala bien makasi. Bobosa na te ko partager ba video na biso, ko s'abonner na kata chaîne na biso et ça la bien makasi. Na bibike na zokuta na mwana mboka pasteur John na koti sa epe to luka moye to développer moi muke ni nezo senga. Na bayimbo kababa na kosala bayi politique ba musicien tout donc tozo lobele loko nyoso ezole kana kati ya RDC. Merci na zokota pasteur nanga pito luka moyeto solana ye. Merci. Oui merci kandenge na uto ye bisabino ke kala mingi te na kutana na moto na njambe soka fungula ke église ngai nengina zala moto na liboso ya asambe na kati église na nga asambe la kati mena linga mingi nala na matia na ezala tana chaîne na ngati tana chaîne mususu na landa kaye toujours pe oya lubaka do ya neti moto ebi vinanga. Bonjour pasteur. Bonjour mon frère. Toza ya trois problèmes na mboka na biso ba artiste bato kufila ba ale la ka poison artiste lisus oya yemba ka musique abengani deux personnes na podium ka bato na ye oya za na banga komisi ba moneti bana na ye. Ba pasteur. Pasteur neti mukolo neti oboye na eso ke tenenge za boye okusala no lisusu te. Me kana nuko ko corriger bango. Ko corriger te. So corriger ma be. Li kambo e komela ka mutu eza ka corriger to kanga. Problème eza boye. To moni ma be na ba acte ba sali to moni ma be na ndenga bengani bango. Landanga bien. Ça va. Est-ce que ko bengana mutu eza lisumu ya lisumu te o moni likamoko se pelisiote na ndengo lingaka soki ozo kangashi me ko futa batu basale loko se pelisiote ozana dro longo la bango pa zole mbisa musala wana 1 2 o ko iko changer mutu soko moni mutu ano chaki ya komi na confiance na yeto a moni ki enda komi danger azo negliger ndenge bolinga ke zala ozape na dro ba neke tika mutu musu sa remplacer ona lo ba no clair. N'habitez sans comprendre. Non, non, liwo lobi ya poison.
poison est normal pour et comme partout dans bateau bana mité ma bébé que le baninga mabé quitte ayo nangande ozala ekenge ce que ekenge ngo ozala wap ba poison mi ba comment utiliser et pas bande ko propre ndeko na propre ba pesiye mbongo ba lekise na sima yo ke tale ya chelo biloko tango lié ou les poisons oyebi ke ba poison mingi ba comment collecte ngo na nzela ba canal ya famille kambo oui ba bi ke oyo soka ke ay ali akate Baroluka mnde komoro na bino azana mwa piaka bakabele tambongo bakopesa tanga otala mwa ebele bakaka zo eloko na mbimbi na icha tanga yozo kufa epase baki na konti nanga pe na bomisi nde konanga akolo bate po bapeki embongo amweka zana motema munene afuwe mabe ozo salema na mit na Congo partout na monde nde konanga la plupart des sengo to moni na bat ezana kimyo nzamba chete La plupart des gens qui ont été battus, ils ont été battus, ils ont été battus. Na mombonga zo sala lokolo e sepeli si binote lokwa bolinga makamba minene na miso emona lokwa bomoni yangu ba boki pa pasi ndo moni biso ba otucholama soko za na maîtrise ko pesa vie na resoto linga nzambe ko koleka batu okokota na deroute detournement ya yo okabeli yo batu pa babetelo maboko mubungi nzela nza ya nzambe bomengo nini ngana ko zo ko bet ko tika ngana lokumo na mkola suka e ko memanga Tala liwa ba konzimineni. Mawatro. Tala liwa ba prezen abiso defe Mobutu. Mawatro. Tala liwa ba Saddam Hussein. Tala liwa ba toyo soyi ba prete na ba prete. Tala liwa... On a tous sa compagne. Ya ba muse. Tala ya ba nati lelo. So kouto le... Mouni ki ba chale muse na pembeni ya... Oye bi kuna kota ya... Ya ville kuna. Ya ville kuna. So kou leke mwana ke... Alala wana. Magyo tome... Na... pouvoir ya ko tellement sikolo am pour comprendre Lumumba Bakasavubu on a biso so comprendre tout est vanité c'est ça to yaka mitakala to zongaka mitakala kusho balacha yo yebate ne lamboko zonga nango boko yeba te amake sana guerre kamboko kutake brisque batuba yebite wanta ngo kufi ya bilembonga moko na lata ki balongo ngate na poli nango na kena nango RDC toke malem Pourquoi ce que commis na moi mbongo faut comme le fondu. L'andanga bien. Na yo kayo. Pourquoi ce que ça piaka faut comme ja jaloux. Pourquoi na vie ce que de bien na vie na muta aide yo te ba pesa ka faute na makambo ba moi na baninga ba compare na na yo. Ngana ngana zo tambusa nga selonga. Komo yo moninga europe sanga rezo to faute o bandi ko compare ngana ba tu misu so na ko kwana ba ngote meto za ba batu. C'est ça. Nananga bien. Na yo kayo. Mukili ninga to sao. Soko ninga ko matin objectif. Yo kanga très bien. Un, boya biyoka yoka. De sale la yo o moto mesoti e sotinda. Trois, oya ko yoka o yo lingite tikaye. Nabite so na bini. Na lobi bien. Oya ko yoka o yo lingite ti Tikaye, azala mwasi, azala nani, yokanga. Problème est ça, boy. Fini n'est pas ce qu'il y a. Et il y a un homme qui a été en Ganda. Il y a un homme qui a été en Ganda. Il y a un homme qui a été en Ganda. Il y a un niveau zéro qui a été en lobby. Si vous avez maîtrisé le lobby, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez ngana ba passe nyoso na kanga motema na boya kaka na perdre nga lokwa na senganga te ba changanga na tambusaka nga na leo ele ba na kenda na nga malembe wolola chola mena santrike na komi lobby bonga na ozala leki nginda mafu simichere ba chapona ba mpaka mikolo bana mike ba kenda na soko na pesonga na kusuka fami na nga ba wolola ba seka meme mama botanga akole ba ke eh mwana na bote opasi ya pamba etaba na baninga basungi ba mama na bango mama na azaka na posa kosunga yo Modai nanga na bimaka esuki sanga awa ko bonga nanga eza makama nzambe ponga muko na force kama na suki awa c'est ça et afandi na kikuku na mwasi abeta kitolo penda su suko awa nalobi eh osu osika kikuku nanga me na futeli
na yo muto okutu okoketa engagement te mon frère nana pourquoi toi yaka pona kokota na makambo abatu comment kozanga ya muninge comment nga sija esengo na chola kae ko musingane na lekina esengo koleka comment boye bakalobi abatu te batu mingi omoni babomba mapambo liba uta na zero o bakamusigi sasa soko tel pas balalo ko piquer crise o tali ba famille ba yo kosimba matam le lo esengo za nango koleka muto akolaka na famille bien. Et c'est un peu de la famille Malonga na suko kwea. Pour me bandana ma beba ou lola ou tamboka mouta sangati na te ou komi moutoumneno comme si peba batu. Yo kanga bien. Na tkena beglise. Na moni mate a mingi kaka soko zana mbongo te comme si sata kangi yo mingi. Te. Batike loko. Sata kangi moutou mingi te. Et zande peut-être ngana kokola na age. Mais pendant que je suis en train de me faire challenge, je suis en train de me faire un challenge. Et ça, je suis en train de me faire un retard. Je suis en train de me faire un retard. Je suis en train de me faire un retard. Je suis en train de me faire un retard. Je suis en train de me faire un retard. Je suis en train de me faire un retard. Je suis en train de me faire un retard. Je suis en train de me Si vous avez un bala, vous avez un souci, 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 vous avez très bien. Vous avez un souci, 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 vous avez un beaucoup de quartier wana vie dépend de nayote so ka fande kangi maboko finge goy goy nako weka weka na zo bima zo kende sujo mtali boso wololae o tala garçon nga zo souffrir moni binonde boko tsaka mitifi pa nzamba baby sabina pusa batana ba mata o goy ko tango zana mayele so ko linga ko beta batu ko wolola batu ko mona batu pamba nzamba ko confondara la sekiem ta sala ki binonyos o zo moni pamba ko na famille pauvre to akufela zelo mona na mona bana mibalo batanga te ba sali makamu na viko le ka batu ba simba ka biki. Pourquoi destiné vie est na makamuso yaka yo mtu kusengate ko yana famille to yana sengate difita vie na zokuta na ngoske ngana ko linga na le garantie la passe na mona bona mi pesa valeur mutu to za na posa ke ne mala malam soko mona simbite se ke ngai te condition de bakaminga okobete anani masola passe po ba wolola mboko yo ko senga peso ke kangami lokwa lisuma kendo tala bande ko so balambi paso mulo kwa mtali suma aye na ibi bango. On ne maman pas si je suis là. Mais je suis là. Maman de mabe. Yana mama oso ka zoma lipa bino bozo na lipa te me bwa fami. Akomu ko tini ka bino musika pa boya bino po bozanga kanti botika la bo bongo. Na lo bano poleri. Ba ko linga pesa confesse atana ba camarade pembe no ba mona ka mo lipa ko sake. Moni bande ko na bino bananga bangoyo. Soki na zate bozala a awa luka bango ba liaka bango ba liaka pesi bango ko confiance. Ba oya ya vérité ba ko la place moko. Loko la nzamba sala chance ke ya bonga fan a mona baninga pa pamba. Nasola bana yo. Na yo ka yo. Yango moni ba tu wana nzambe na suka confonda ka bango. Oko kende poto po sali makam na poto mozongo komi pyake. Oko zape ya okenda poto teka na kisaso komi pe mutu bata poto ba ye ba bangi babi muta solo ye ye yo. Vieza pointe. Yango moni nga o chola o seka na saka kuna te. Esengo na ngana komi sanga lobi. C'est ça. Si on a komi lobi te tkali nzambe. Si on a komi si lobi lobi. Chaque jour, il y a un jour où on a repris sa chance, la joie. Je ne sais pas si tu es là. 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 Confiance dans la batu. Tu es là. Tu as raison. Si tu es là, tu es là. Tu es là. Tu es là. Ora luka makambe ko pesa venir na enzela azoko ndokota na babuzo baizanga mutuno makoloka palango akasusu mingi soko zokota na via ko langwa mingi soko luka okutika na libulo kwa goigoi obimisa vina lokolo ko dependera ba kabela ko tiliwa or tiliwa soko zosenga senga batu ko zane sengo tepo ndo dependera na yote kolonga soko zanga talaka ngana zana posa na leta kwanga mena kuti loso ko balambi na to benginga oboya ndeni ko pesi mbongo to ko sana nzala lia mole na posa na yo te so nzaki na mbongo nangana ngana so makwanga ne sengona ngana le na ki na kimya yango moni zanga mbongo malonga mezana mbongo bando mona ke tin sengona ngwe tikala yango moni ko zala mobola eza mabete me ko zala nde mozangi te so ko za pena mobola ya mozangi nde risque je te dis avec amour
mon frère, tu te tambour na ba moi ba gulo rabiso to tambole la ka raison oyo ki mena ngeza la lobby presse na ko zalba pi anga raison okoko lo nga na famille mais ce na zoka 100 francs pesa ko mosi na nga valeur ya bino na nga nini est-ce que ko tambola ma colonel ipape la sikena bolola mi comment mutu soka la titre ko lemba c'est ça sangi mbon bon nga ka so muta la titre fesse bo pesa valeur ndoka bilamba ko defa sangi mbon bo pesa lo kuma zanga kiki kimia nga na tambola na ipapa bolola mena zanga na valeur na pesa ko mosi na bana raison Yo ganga très bien. Na, yo ka, yo. Conseil gratuit. So ko so ke même une église ko senga nzambe ko mengote. Senga inda bomba yo long vie. Bo bonga esa yo. Je te dis avec amour. Okoiko bandana 100 francs okomi patron so ko pesa vie raison. Longwa na lenga ko monaka miso sengo pona ko melaka sa e konzo. Okobima yaya zo bo kokola na age mo bimalo ko bebe na bise na bisenga. Na lo bano polele so yo kinga tala. Na lo bano secret ko bongesa kati so ko chemtu na moite. Musala nyoso ko sala baseka ba wolola soko mona ka 100 francs e konzo bima likokoto mo bate la venir moi si ko tika na libala to baliete soka lia ka les na bana bazo melati mo bala solo ye yeyo na ko so to mona ka mbandate ke bana mi bana biso to lingi baloyenge 50 dollars na zuma si na tikela 10 dollars na ke ba lobi na tonga masa ko ti ba nyongo piaka azota mo bala ndenge nini ayaka na kwiti mbonga malonga na maboko te 3 ma 4 ma 6 ma tanga ko tala kande matia si mo bala pe ya pembeni Tana ko timbe le ko mitro taro bon joka foto tina nai na mobali na lo bano polele tala na te original zo bazate biso ba bola to zanga ko pesa biso rezo ko bima batu ko tikela ko mobola na makanti to banga banga lo ko bango ne ba chaki bango ko leka yo biso nyoso nzamba sala yo nani ko pianga foto nkini nayo biyo mangana sala nzamba bomanga ya yo ni ke bana oyo mwa sanfo je comme ce bilo balo ba polele ki mafufo to ne ko mo so paka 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 Et tu vas faire le cambo, tu vas faire le cambo. Ça, quand on a un conseil, tu vas faire le cambo. Côté dans le système, Keba challenger tout fait. Et si je suis en train de bagarrer, je suis en train de me faire. Je suis bien. Je suis en train de me faire. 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 Je suis Na wala isanga na nzara na kokose laba batu ya kona livranga même mama na moi copy tous les copies na zara même ya quartier obimisi fer na mira kutala na nongi so ngoke ndo teka na bimite mo boy na jonti chebino to fundi ya bino ya biso teme mama bino lamba ka fufu pesa ka pe biso so tena ke funda vietika kana peso 1000 francs ba na moni na peso ba to copy na ke ndo copy boy pa quartier we na za ona ba lupanga mo kuna mfo maso ba bang Tala ka place ko foute la na pepanye. Mais on foute la wana. Ya inati ka 60 dollars ekin. Ko lu panga biwe c'est ton ici porte. Bo Kongola. 5 dollars 5 dollars 5 dollars le wo. Na imo ka pesi 60 dollars. Bo bagna lu ka bloquer ya o mikolo bar bagi sobe na wena boy. Total lu panga mo mona na sima pe oh. Na bi 60 dollars za budget. Nga za taka de pointe na vivre na tour du jour. Na vivre so na tali matete na ke cop na tali yolo na ke ko cop. Quand vous payez un gobimina lupa, c'est un gibateur pangu, c'est un alalinza, mbongo le kinga na misro kwa fatire le kimba, mbangu. Jamais yo! Le kate. Ça va rop, tika mbongo na robenga bloko lobi. Au romana, tu es à vide. Ah, gabi, oui, 60. Ma, na te lupangu, ba fene, ba goi goi, ba lingi français na TV, ba tabu ba nigra misala, te, gai ba goi goi ba zalia, na bima libanda. Au sobi mantener à 5 minutes, vous pesez le par champion. Donc motal, petit n'anga j'ai quitté au courage. Petit yaka vient n'anga yaka, au bout n'a pas courage été. Attends ça vous plaît vient n'anga, ah, deux n'anga 2 minutes à pamba. Alors ça 30 minutes pas 2 minutes. On m'a ni courage. Yeah. Pas ya. Na coacher chez moi petit n'anga, du coup on tombe sur comme à 3. Au point n'anga bivet petit au pepa bol. Ah t'es fait tout ça cadé. Je trouve là t'es ah. Ogi va challenger. Aboye mutu moko. Pombanga roki, et roki t'es fait ça sincère. Y'a une macopo yo. Gabi peje bena leader. Et puis surtout ça ndeni hote pétrole kak. Pétrole to loué pau. Na bilamba kala. Eh ya ya. Na
23h, tu vas côté à l'issue de bandit attaque. Ta, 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 pétrole. Tout. Pas. Couteau, ben, les gars, bloco. Dis assez. Oh, autant pena, vous venez, non, au pena, baloria. Ah, tango, tu socola. 60h, papa, on est après-midi. Attends, hé, ça va. Ah, ben, d'amène, vous prabi. Ah, en tout cas, Gabi, l'oréa. Quand on a fait des mes fous, et fouti. Et l'ambition soso. Il y aura battu le pont. Eh, bino pena, biso pena yo. So, j'ai une bonne bataille et tidité, bataille à rassurer, n'est pas si solo pas, pas si. Y'a un jour, ça a collé à Yomoko, hein. Dans sa mutation, on a bien un peu possible, ma tabori, t'as un gars aussi, mbayo. Ça a quand même un bon challenge, t'as là. N'aigo timbela na vie. Soni n'angan des solaires, c'est un gansan, n'a causé l'enfoutement. Ce qui n'a se livré dans la livre à peine en Angola, je te dis, vie à partir courage. Na zo maelo na lobaka nzambe merci ndongo lexanga na ngola na kendaka luanda na suka na kabinda na telengana ba benganga na kopne ba masa yaka to coopérer na compagnie kusukela bakar na tali kopa ngobe na regretaka na fana sala na saka ta 2 semaines na sala kati ba masa bi okufa na nzala kop musu sete yango na ko tala oye kuya ya tangu na kotaka o menjoka nde so to boya ka lunjela li pambo li ka pam ndongo nanga na kota ina kopa kusuka bakar na ngola ti na komaka na fois $1000 na komo fouté là basho ba wolola to bimana bango na lo ba no polele na ji ba mbongo tango na joki su kamina okende loin de le quoi prêtre o sentir que na za lèse na ko beta calculer vi soko chelo ngina moyi difficulté kwe e kwei nde place na kanga ki non nzamba za fouti te biso nzamba ko koma mabeso ki na beli tant que na courage na ole lanzana ko seli pays ngande fautif na biso original. Et là, vous avez aux opponents, vous avez un malade. Or, vous avez un caca fait même à l'ongaté. Côté la famille, vous avez un peu de temps pour vous foutre, vous avez un malade, vous avez un baninga. Vous avez un hôpital, vous avez un suivi, vous avez un bon bassin, vous avez un rebelle. Et bon, vous avez un peu de temps pour vous. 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 Landa bango na pousse ba ke no taba ko sana masanga. Ya ya ko lembate za fete na bino, fete na biso. So na fete na biso ngana mukolo, pourquoi o sali to tindikinga? Obimi bo boy. Sa ko yeba. Uma na suka fete ko bino bete po mapeke, so ki po memaki ba kasie mi mingi. Muke muke. Hi, boko. Kaka bango mo peka ya fili bo so to ki mingi, o to ka te, pourquoi bitine bo pema kite onde bo pemi sanga. Na yebi bango, mo so ko sangi mbongo. Ridicule. Parce que pour l'ongana makambo, kende na place soko zana ba ninga boluka mbongo na komaki tsimo zo raison. Na lo ba no paramour tala. L'église na kotika la kotia ba tuté ki haleluya. Non. Nzamba linga kabino boto sa yeme. Pona ko bonga chelo ngina moyi linga e konzo. C'est ça. Ya na mbongo mukete, mbongo tu soko koti poche pia ka kimya. So na ke kopi na bimi na $10, yo ke na $100, ko na $1000. Ton ngindi ngindi selo catégorie na $10 nanga e okoti nga malewa na kosa kimya lokwa patron chembo na banque, na banque. Non, on ne peut pas le faire. Il y a un peu mal à l'aise. Chaque catégorie a un peu de raison. Pourquoi pas pour le faire? Mais si on a un peu de temps, on a un peu de temps. Mais si on a un peu de temps, on a un peu de temps. Nini, on a un peu de temps. Personne n'a raison. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu. Non, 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 l'amour a 1 litre, ben gamin ça m'a sorti ça la tête. Simi ça m'a foulé. Ndima va voir le mukola simbi moto et pour sa moto te. Nzoka ando se kola venir. Zela venir ignace na misa batibi mako ba wolo. Nzoka ando baso wolo la mapamba loko bimsa lo lobby. C'est ça. Soko tika na mine na lokumba betere maboko li diara bu chakate prêtre de prêtre tika la yaya doit pour nous hôtel ka banane babe sina lopang. Oko bimandoki na kacha kati mo kenganga te. Na ol bano polele. Tous les yaya quartier sala ka rien comme ka doye mo ya mafo. Ay ba makambu tole ka na porte batri ko lo ko fande sika mo moko.
N'habite ça va comprendre. Non, non, yo ka. Liwo lobi ya poison. Poison est un normal pour et comme partout na bato bana mité mama be ba ko le baninga mabé. Kita yo nangande ozala ekenge, ce ko ekenge ngo ozala wapi?